Ipangeno toyone komo mona paika ya mungisi ya de kambe kata abanga pasi neka ngumu kono na muelo balula mukono São Paulo, Mwaukulunanga. São Paulo, música de São Paulo, oye, oye, vamos comer Luna, José Secreto de Luanda. Zevo, ikanda di ditu mukini. Ediambo izola sile dia di nkunga bo, isi nkunga mnandinga bata. Nzevo, naluwaga ginkunga. Mwakululuni nanga lufidikitomesa luvuendebo tolanda musikanda ye bani ka kembote ko pangyama lubaki yandi ku Lyoka zingilange yandi nabo basina yani boroki palanca negra Lubaki les garçons les plus sympathiques de Lyon Budamutu ibene kembote Panyama Jose Wanduka yani kumpila kanako yani pisikedi magedi na yani ku France ka zingilanga Pangyama King Vaku Pangyama Adankweno Emmanuel Diamulungila Pangyama Leonardo Nzoluvonda endiona bisiginima endiona pangi walukungwanga ikoko langabo Leonardo Nzoluvonda endiona pangieta bisiginima ekanda denene dini nanga nzevo ankaka kalfudi kwa zako Pangyama José de Nascimento pastor ke nange ya Pangyama Rafael Mapasi yandi kulioka zingilanga Pangyama Maître Cherige na mama Mimi yandi kulonde kazingila kulionka zingilanga Pangyama Obelo Ndoloka yinketwani ilubene kembote Pangyama Manu Douglas Afonso Mfula manu bila keneko Pangyama Domingo Jvetokele yani ku Belgique kazingilanga Manu Sandy George Sandy kuna Belgique mbutama kimbote kyako Pangyama onketo kwetela diotamba manzambi kwetela diotamba bila keneko kimbote kyako enleke konketo osotoke kunti katoloka ko moneni lombele lefu ko fumunzambe nana ka kenina ngavo enwa pekaka kaleli zila zola kangi nwako kasi kenako ko dikaka lumukira to kunti yo kunino to kunza to ninyo ino Pangyama Butama Manu Masivi Butakipila keneko
Kembo te kokanda dia okulu. Apangizama unu mona dingala ibobela. Bandeko kombo ya programme na biso Ana ne Congo. Soko koti na YouTube okoki ko s'inscrire na Ana ne Congo. Beti A-N-A espace N-E espace Congo avec K. Bandeko tokoti na mbula ya sika. Oezali année 2023. Souvent, tokotaka na mbula ya sika, bato mosusu toujours ba apportaka moi changement na vie na bango. Alors que non mabe on azali ko sala ngo sute. Na lingi vie na nga année oyo na marché boye, toujours bayaka na ba penser ya ko bakisa un plus na vie na bango. Ngai lelo oyo na lingi kolobela Ana ne Congo. Bandeko na ngai Ana ne Congo ezali association oyo tosala ya ba Congo ya Angola. Association yango tosala yango awa na Angleterre. D'ailleurs tokoti kosala fête ya année passée, ezali le 10 décembre. Oyo batu mingi baloblaki mendenge nini tozaki na matanga makambona na lingi soko lobela ya mingi d'ailleurs tu vidéo na ngwe bimaki te parce que filmage et comme na ma solo te na filmaki te o na sala ki boyete d'accord ba fête ici na yango te to sala mususu oyo sika filmage ko bonga e batu bakomona yango. Bandeko na ngai na lingi na loba likambo ko lelo na lingi likambo wana batu ba comprendre yango. Bandeko Ana ne Congo ezali association moko oyo ezali po esangisa biso tozala ensemble. Ezali association moko oyo ezali ko teya biso, ezali ko rappeler biso, ezali ko chabiso na banzela o ezali ke ezali banzela ya vie ya poto. Na poto soki ozali ko sangana baninga na yote ozali ko tika la sima parce que makambo mingi ko salema makambo wana se riska ozanga ba possibilité ya ko résoudre yango. Ba oyo kutu bazana ba mbongo qui sont des millionnaires ont toujours besoin des gens. Quel que soit ce qu'ils ont comme argent, quelle que soit leur richesse. Bongo yo kaka. Moto kaka lokola biso, nano zui na yote. Mais déjà, vous allez se carter na biso que non, wana kuna makambo na milliers na ngate. Mais lokola zali millions na yote. Ko bwidi dia kama mbuko. Na batakana ko babi ya tuko. Na mwana budiambu ndanga dia delu yalo banga ko ngemosi na mwana mambu ndanga maminkanda banga ko ngemosi kansi na mwana bo batakene c'est pas bien. Donc bosala kango exprès, bosala kango exprès na ko moko boza ko bombe. En réalité makambo mingi ozokoka na yote otela ka ba video si sika tozaka seni makambo teli libota ozala ko landa osala semblant. Mais soki okomi na kokoso oyebika les messieurs là ba makambo akokosala yango. Laisse-moi voir les messieurs ba makambo wana yango biso tozaka boya. Bandeko lingomba oyo tozala ensemble. Chaque fois tozala na réunion, tozala ka réunion awa na Brixton. Juste na station ya métro ya Brixton, na salle na biso, eza nango 3 minutes na makolo. Soki kaka obina station ya métro, okoti na kati ya zandu ya Brixton, lokoloke na Brixton Recreation Center. Et sika tozala ka réunion, e kangana na station, pardon, e kangana
na Brixton Recreation Center. Ou bien, ceux qui ont commis na sima ya police station ya Brixton, na sima na yango. So commis na sima ya police station ya Brixton, okomona esika oyo ba conteneur ezali ya minene. Tosala ba réunion kuna na kati. Ezeli sika obunga te. Bandeko boyaka ba réunion. Na ba réunion oyo tozo parler sur culture na biso. Tozali ko parler sur mikakatana na biso ya poto, tozo parler sur ko sangana na ya biso. Et tozali ko parler makambo oyo ezali ko sala kokoso pona bana na biso lelo, bako ko bala na bango te, mais ba bala na bikolo mususu. Oyo ezali ko sala ke ebandi ko benda bokabwani na babala ya bikolo na biso. Bandeko ana ne Congo ezali lokola mutu ya train. Neb sabino lelo. Pardon? Bandeko na lingi boyeba ke ana ne Congo eko panzana ka jamais. Na lingi neb sabino makambo mususu ya poto soko oyibino kokoma. Oyibino koloba. Oke na ba bureau. Tu te défends bien. Donc il va makambo wana eko marché, tu as des documents, au sali pe makambo au progresser na yo. Donc association na biso ezali ko dépendre na quantité ya batute. Mais ezali ko dépendre na batu oyo bazana bongo. Ezali ko dépendre na batu oyo ba se santaka ekolo na bango. Bato oyo bakoki ko défendre intérêt ya libota na bango. Bato oyo bakoki ko défendre intérêt ya peuple na bango. Intérêt ya ekolo na biso. Bango bato tosana bango na posa. Bato oyo bazo comprendre culture na bango. Pourquoi toza ko vendre ensemble? Pourquoi tolingi eloko oyo ekola? Yangwana tozali ko senga. Soko moni zali ndeko na biso faire partie ya lingomba oyo. Tu n'es pas obligé d'y participer à chaque réunion. Non. Soki réunion zali omoni yango date noza disponible oye na réunion. Soki ozalaki disponible te likambo te. Mais il faut toujours que luka que réunion prochaine na participer. Ko participer na réunion okomona bandeko na yo oyo mona kala. Na kupatiba réunion okoya koloba ba penser na yo oyo esema na libota na yo. Ba penser oyo esala na batu mususu biso to yebite. Il faut tozala tokoma en mesure ya ko résoudre ba difficulté ba problème tozana yango na association na biso. Ezaka likambe maladi te. Likambe liwate. Makambo ezali ebele. Conflit kozala na couple. Lukondele mbuta kulupani kelongi. Keza tomi selu diambu di nanga di buidi mukanda. Na luake koko. Diambu di fioti kwani. Ambutabo engangu. Tulu tulu. Entangu zenkafute mona bo atoba sopana. Kasi engangu zetoko engangu zenketo kasi fuana nako. Mugena babe na ngapo mutu keza kwa bani ke moko. Pasibo engangu zekanda zenda betela. Mubabe na ngapo mutu keza kudikile bindambu bie mbaki silu. Konketo boko yakala. Yangu piso tuzako senga. Ana eto au tukidi kwako akalabaki mosi. Ana eto azaya kwetu tuka azaya kikulu kieto. Kintinu ngatuluwa kile kwako. Ana eto wao toko na sopi enda sopi makanda meto.
edi ambu di bwuni di bwimbazi eto tu bwanda tu tome samo kansi eno kalutwa muza fite mwana bo mwana tsusu kwani keni nanga wele sopa engo wange tsusu uta wele kusopse Kongo unaka kwenda diuka kadiuka imambo mato natenkando kuna makanda meto enge kombo kwako utenge wele kusopse kokhosi unaka kwenda diuka kadiuka ewange utili kwako tsusu ewa tsusu wako wele kuntuela muna digile loso imasangu ye nguba bakidi tsusu wele kusopse ko kombo kombo yani tsakika dianga ye madioko jojo longo kaleni tomako yangona ba cause ya mabala mingi esokufa yo mwana na yo kolisiye na bapondu basasaka madesu soki banini na ndako na yo akibala Nigeria kuna Nigeria basangisaka ngombe na mabumu na makemba na biloko ngo kolia bolingo ya libanda eza différent na bolingo ya ndako tango bakoma ndako moko mwana nakalambe fumba Nigerian kadianga fumba akutuna mehoyo nini yango teza bloka mboka na biso ngeye muno katola pata de mosiko momo imambo mato bonde ezilongo zeyana yetu ba penser mingi tosoko ko développer yango te na anglais balobaka il faut bozala compatible soki boza compatible te boko succeed te yo baboti yo na école na yo et pas ba parents na yo okoli na babiloko le ti okomi soki na âge à 30 ans okoko bala Ghanéen Nigérien Zambien yepe kuna bakoli sie na biloko na bango ya mboka na bango boye kolingana ya poto ya nzela so ngolela mwa 50 kolela na restaurant kolela ba McDo mais tango bango bakobala bakoma ndako moko na ndana kolela ba McDo kolela ba restaurant bosoma ba nando entimbo kozi tout mais ba para mingi baso penser na makambo te ba para mingi ba vanda kati ba réfléchir bande kona ngai yango na lelo na bimi na yebisa bino ana ne Kongo oyo bomoni ezali mutu ya train biso toza deja likolo ya rai toza kokende katoka madi zalankisi katoka madi zalinkisi katoka madi zali mukona di atitunaka kidi oya ko telemisa biso to ko telema to kotisi na train to continuer nyona pe gwalu ke ku train naka mona bu matuta banque na mambote ko naka kama bolo telema c'est to telema akiti na ye mais biso toza ko continuer kansi na tulua ke konda ndio nanga kulumuka tsango na zilua ke bo watu kuna ele matomene nalumbokela tambuluele kansi naluphaba kalukumbonako nalumbokela tambuluele kansi naluphaba kalukumbonako bande kona ngai tika na yebisa bino na yebi ka mususu ametebe ye mutamutu ane oyo eza ya sika tokosala misala soko saka no mutu ya songi ozana mutu ya ba conflit bokomona ngai ba numero mususu na kolongola yango soko za motema mabe soki numero na yo na longoli yango kokanisa teke adi
na numéro yango na kotsa yango na poto soko zi numéro muto kotsa na telefone na yo komeli yo bien non numéro yo ngai intel muto wana pas ali ayeba que non ah oui numéro intel ah bon oui na ko garder amitié na ye ye pe ako répondre yo ako enregistrer numéro na yo boko tisaka ba numéro na ngana ba portable numéro te parce que ate soki okotisi numéro na portable nanga pardon ozi numéro na yo numéro nanga okoti na portable na yo soki na moni yango na ko bloquer yango faut komela ngai intel nazali obligé ya kozala na ba téléphone na ba n'importe qui te batu mingi na ibele bango na poto batu mingi ba amitié na bango ezali amitié ya intérêt na lingi ba camarade oyo to bato na vanda na bango bato na implice na makambo to sala to na vinanga soki na moni kete oyaka no poyena ndako na ngai na ba sac na yo wala saki amitié okende na kuishi ba basinga ya courant otia na sac na yo te oyiba ba clé okende nango parce que ozongo ba parfum c'est que ça bati ya pamba c'est que ça moi si ozanga no fozana muyibi mais kende ko yiba na magasin yo olingba mona yo mutu ya valeur mais oyaka na ndako moninga na yo zo yiba basinga ya courant zo yiba ba lutu ngana tinda mutu te akola malamu te non ngai pa na uta naza na ndenge na kola ce qui fait que na vivaka ndenge na vivaka naza na luto kitoko sanya kolela ya kitoko naza eloko naza nango mosala ya kitoko parce que nakola ki bongo ngai nazali mulerengu te kokanisaka te ke non po yo za mwasi soki yo ye olongoli bilamba na miso na ngai nga na ko accepter te ngai nalobaka non na mwasi nga quelle que soit ba beauté na yo quelle que soit ba richesse na yo soki na lobi non epa na yo c'est parce que na moni yo soki na yebisi yo te mais na éviter ko blesser yo po atana ifisi ki non zala ke ndoki zala makambo zala bakisi okowanga na yo yango donc du nakolinga kosangana na yo te parce que kosangana na mwasi ekomaka niveau mususu ba yo basala ngona esengo bosala attention mwasi o azala kindoki azala banzela ya mabe tango so bimi na ye mukolo ko sengo ke no moni tosala mabe so yo oboyi yango obani ah oboyi mais ngana itu sana ke déjà mwasi wana soki ayena mabe kati na yo akosala yango facilement parce que yo na ye possible sangana ki déjà mais soki muto na bosangana ki na ye te alingi asala yo mabe to bali kosala yo mabe oza na possibilité ya kovanger ya kogome ye sans difficulté parce que vous en avez lien moko bino na yete mais ye aye na malfaisance tango yo découvrir ye il suffit ka ko bongama o ba position na ye c'est tout yangwana bande ko ngai oyo amoni ke oyo naza ko sala zo sepela na yango te tina oya ezalité continuez vie na yo to ko déranger yo te yo pe o déranger biso te mais o to zo sala eza pona ekolo na biso pona peuple na biso soko zala ki kulutu na ngai lokola boye image na makambo pona bato ke ye kutu boye asala bona mwana nanga ye asala boye wana na sala na ngai yango te
Soki téléphone na yo na longoli yango, s'il vous plaît. Kozwaka numéro na ngate ozongisi oki na téléphone na yo. Soki na moni yango na ko bloquer yango. Et soko moni ke numéro na yo na longola yango na zaki ko considérer na longola ki yango. Kozela so te ke nga na zonga sima, na kozonga so sima te. Parce que na si na moni ke zoko apporter un plus na vie na ngate. Vous allez apporter implicité na vie na biso. Donc il faut que écarter yo ya libela. Parce que biso, il faut to continuer to kende to koma et pas il to koma. Ko kasete ke non na coach numéro na phone na ngai. Soko coach numéro na phone na nga, na phone na yo numéro na ngai. Yeba ki ngai na kanchaka déjà en avance. Na somona ke oh. Donc mutu oyo azo kocha numéro azo ko insister. Azo sala ngona tina. Parce que posa na ngai ezali pa na ye. Yeba ke yo zo kocha numéro na téléphone na yo. Puis pesa yo accès ko contrôler nga soki ndenge nini. Mais ngai nazo bonga meleza yo sans que na chaka numéro na phone na nga. Parce que nazo bloquer toujours. Mais na bonga melaka yo sans que yo yeba. Parce que ngai nazo mona déjà yo ba menace na yo. Soko continue numéro mutu na téléphone na yo, komela mutu wana ke ngai intel. Mutu wana ko yeba. Ka intel. Soki numéro nazo nango besoin akokotsa yango. Et bozo solo la, bozo kutana ta. Mais soki mutu na numéro na yo alingi yango te, ko forcer te. Ko soka numéro na yete okotsa na portable na yo te. Pour ceux qui sont comme nous, ils ont maillé les admiraux, ils ont côté na portable nangai. Ngai pe, na maillé nanga. Ceux qui ont moni qui numéro na côté na portable nangai, yo côté na portable na yo. Mais ngai na portable na côté on te na bloqué yango. Et puis na zomona ke do muto yo, azana beche li kamoke pananga. Ndenge na ko bonga mela yo, yo oyeba te. Ngana zama kasi na sambla. Bato yo bayiba ba clé na ndako nanga. Bato yo basala ba copie ba clé na ndako nanga. Basala ki yango pona amiti na kina wan ver bango. Bazo zonga bazo yiba. Mais ngai pe na sala mitambo ebele, na sala ba sacrifice ko sala ba erena mike po bazonga. Parce que na posa peut-être un jour ngana kima misala ta mususu. Zo mali na nzela pota musu pota mba kota na pale ngape na kota na kanga bango. Mais na kanga mutu moko te. Na reketaka parce que ba boma misiki ba boma bloke bele ba yiba bloke bele ba pa fa ba bloke bele ba yiba. Na kanaka ke na kuta moko na ndako. Parce que ngana linga penza nazo ndenge nguma fina donc ndenge nguma linga ka mutu. Soki nguma lingi yo a chip mutu na ye boyo mona ye bonga buki yo na kanagi peza ke no na kuta mutu na ndako nazo peza makila na ina china kopo na mela pena zo mona mais wana to bombi yango kote wana na ndimi na nga kopola parce que na comprendre nini ke no berera mike zalaki na portable ba location nga na zaki toujours ko bossa na donc fait que naki apporter mingi na ko kanga bango ba zalaki ko kota ko cha location batala asa place kingani berera wana yimo na ngo prenga bien na zaki ko vérifier na zaki contrôler yango te na za plus calme si ko na mo contrôler tout 2023. J'espère que na kokokisa miso tu oyo ndenge na kanaki yango na kokokisa yango. Ce na biso to ko atteindre pas to koma. Et ba oyo tu ba meka ki na prometaki te na lembi te na lembaka te.
na tika kapete. Surtout soki na lobaki na nga non, yo siliki po na lobaki non. Omoni ke te, mais na l'accent nzoto na nga te. Il faut ndima te. Soki yo ozongaki parce que l'accent nga nzoto na yo nga na ndima. Na lobaki non, yango kanda na yo. Il faut zonga yusanga mokili. Pona ko lembaka yo jamais. Et yangana yo, ekozala penza lisolo ya nguma. Il faut ilongi na ngai ezala boye, wana na lingi yo boye. Soki na lingi yo te, nako lembaka jamais. Oye na lobby, ekozala bongo. Ata bomati bokiti. Soki nimero na yo na longoli yango, donc oubliez. Ata omoninga na nzela. Oza kuti mala moleka na yo. Oloko fonda ka te kiamela. Bon soki na siliki susu. Du pona silika te. Okobenga pe na ignore na ngayo na kipe na ngayo te. Parce que ane oyo isaba ane osala ba semblance te, osala ba semblance te. Na lingi pesa que non moto na moto a sentir que non nazo mona na ngabino. Si na mona yo déjà. O comprendre nango. Le kaka nde ko bongo mona ngande oyeba te et pas okene okatsa ndenge est-ce que ko sa ndenge est-ce que ko sala nini ya monde na lingi la position na bino. Bandeko ana ne Congo ezali mutu ya train. Toko panzana ka jamais. Musala oto to sala sana bit toko koma ti e pa toko kende. Pona lokumu ya libota na biso, mabele na biso, bana na biso. Toko suka ka jamais na nzela. Malamu kutu yo okita. Biso to continue. Mais biso toko panza na jamais. Bandeko, loto masala ndio yo itoyene Congo. Tuzali na 00 42 44 pardon 7 40 40 22 3 27. Wana numéro ya Ana ne Congo eza na WhatsApp. Ciao ciao.